Koko Matuidi. Matuila. Koko Matuidi, Laurent Fabrice. Koko Matuidi. On dérangera trop na Facebook. Namoni sango bien. Sango ye, sango ye, soki Koko Matuidi azongi na TV, c'est sango ye. Azali 3 ans namonanaka te. Naki toujours na maki na kotravailler. De ba nouvelle ye, naye na Kin, Kin la poubelle. Déjà na marché kala mingi te, omona yango déjà ekota. Abeti Kin la poubelle, abeti tracasserie. Na minute oyo eleki tracasserie na Congo eza te. Surtout comme la police azwi babisa 207 wana oyo soso mpe babeti so 207, donc baplan wana to bapesa ngo la police, donc amati tracasserie na RDC kosakana te. Champ wana mpe kala te ebwakama mpe tracasserie na champ nanga Monesco out. Se moyembela ye Monesco, oyebi ke yango toujours econtinue. Bien sûr naa na badifficulté mingi na bachaîne ya télévision mingi, bachaîne nanga presque mingi eleka te, bachaîne ebele balekisa yango te. Yango nasengaka bapartenaire oyo baa bakolo bachaîne wana, Koko Matuidi baza artiste oyo ayembaka chanson patriotique, naza congolais, botika bachaîne nanga ebeta. Nabeta banzembo oyo ezoéduquer masi, nabeta banzembo badésart te, bozoba te. Donc chant oyo ezobeta na niveau oyo ya chaîne ya libanda, batika yango ebeta. Mais bino na kini awa, Koko Matuidi soki bomoni na chaîne, bofini bomona boye. Donc presque bachaîne ebele bafia Koko Matuidi bouton. Naka remercier bino Canal Kini. Canal Kini, namona bozopesanga mwa permission ya kocontinue ya kotravailler na bino elongo. Mais bachaîne mosusu etika ya Congo ana biso, Laurent Fabrice, mabe eleki fort. Koko Matuidi na Kini bazofina ye makasi. En plus tracasserie ya la police, bato botolanga montre na ipene na kati ya triangle wana, jeep pena ye pena wana, bakangi nga na moto 10 20 nga na bango, nakisa bango carte boye te, oza artiste te, yo toyebi yo te na Congo boye boye boye. Artiste eza René Lokwa, artiste eza Mabele Lisi, artiste eza Ferre Gola, eza JB Piana. Mais Koko Matuidi aza motu oyo abetaka banzembo oyo ya botosi. La police na biso, Laurent Fabrice, faut koyike yango. Donc la police pena ya minute oyo, donc babebisi mosala. C'est bien kutana kuluna kende kutana bagent désordre, donc okutana na la police okoma ti malchance. Très bien. Donc omona ke vie ya congolais ndenge ekomi na mboka na minute, tokomi na insécurité koleka na Goma. Donc Laurent Fabrice, faut kobeta ct. Merci. Yana bike. Message de les clips ebima mokolo nini? Clip oyo déjà ya tracasserie na plein tournage, naza boye dimanche oyo nakoya, okomona ke naoyelo clip ya tracasserie ya la police. Na moment oyo nayebi ke so nake pale na ati la clip ya Kin la poubelle. Pas de problème. Faut changer mentalité na biso. Très bien. Congolais aza trop salité. Merci beaucoup. Congolais, éducation na ye ezokende neti vaste. Ye nalingi ke congolais changer mentalité, boka poubelle na nzela te. Obetala guitare? Nabeta guitare. 30 secondes mpona eloko moko. 30 secondes, epesanga nde nayemba Koko Matuidi yemba, koloba te musique ya rapide esalamaka te. Soki ya rapide osala obeta te. Koko Matuidi, beta musique nayemba mpona na to ya dollar, mpona yemba to ya dollar. Ah, merci baba Koko Matuidi, sala boye nde Roi Fabrice. Les dollars, c'est la colonisation, l'esclavagisme économique. Libérons-nous de cette prison, favorisons notre monnaie, franc congolais, notre monnaie, Bongamboka. Bon, Fabrice, oyo eza eloko ezoya ya monene. Favorisons notre billet, le franc congolais. Dollar eza mbongo ya bapaya, ekofina RDC na minute, kofuta ndako ekomi ya dollar, kolia, kolata. Napesa Laurent Fabrice, tika nga naloba. Nayebi ke eloko aza na esika oyo akofutela Koko Matuidi. Tika naloba, soki nake nazongi te, oloba sikoyo nini? Ozwanga si wapi? Toza mingi te na Kongo bakoko Matuidi, nazaka nga moko na makambo na ye nango oyo. Yo mobuki wana plateau na nga. Te, eza plateau na yo, nayaka na ngai banda 2021, banda 2021. Laurent Fabrice, 3 ans na palais po bato babeli basikle mbuyenga bamakila, oye kutu te ovisite ngai te, me ngai naye na plateau na yo. Tika naloba, Laurent Fabrice. Ça va, termine. Nalobi boye, po Matuidi aluka manager ya français te, manager oyo ya solo. Naa na musique ebele, naluka bato oyo bakopesa appui po musique oyo ekende likolo. Très bien. Lelo nazoloba boye, lobi na kozala te. Bopesa nga appui na moment naza en vie, po naye na nzembo mpe héros, super héros. Voilà, ya Kimbangu. Sans problème. E na oya dimanche, nakobeta yango super héros. Bon dimanche na nani? Napesi mbote na chaîne ya Canal Kin mobimba. Merci. Sule Mboyo, Serge Makoso, na yo moko Laurent Fabrice, na honorable na biso, le tout puissant Bemba Gombo. Napesi ye mbote bisika azali, nayebi atikaka ngai te, asungaka ngai. Napesi honorable Tini Pululu mbote, napesi honorable Vital Kamerhe mbote, napesi mama Denis Nyakero mbote bisika avandi, napesi président Fashi Beton. Nayembela président, oyebi, nayembela ye mama na meilleure chanson, mais nazota 10 franc te. Merci beaucoup. Nazota ata Laurent Fabrice, nazwa ata eloko, nazwa te. Nayembela président nzembo, ebeta, akenda partout, mais ata soutien, ata polo nalata yango te. Mais nayebi ke le jour nakoya président. Merci beaucoup, Coco Matuidi. Merci beaucoup d'être passé. Namoni oza ebele ya koloba. Mais comprendre que la télé, c'est le temps, on n'en peut rien. Donc, merci beaucoup. Bandeko mosusu balibanda pe, baza na besoin balekisa message na bango. Merci, Merci beaucoup d'être Merci. venu. Merci. Les Noirs également, merci à vous. Alors, mesdames et messieurs,